kiame Teame se salu kiangunza nzambi Silwa nzambi ukansila Muki mwana kiame Teame se salu kiangunza nzambi Tusadile salu kianzambi mukeleka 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 Tusadile salu kianzambi mukeleka Lenza ya kibamba kitwa furuzwa Tusadile salu kianzambi mukeleka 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 Tusadile salu kianzambi mukeleka Lenza ya kibamba kitwa furuzwa Do Pai, do Filho, do Espírito Santo, Pai, Senhor, que vai Papá, muito obrigado, nos cuidaste durante a semana, Papá. Mais uma vez estamos aqui para estudar a tua santa palavra, Papá, Senhor, que vai Papá. Fica conosco do princípio do programa até no fim, Papá, Senhor, que vai Tudo que nós vamos escutar, para que não fique como se fosse vento, Papá, para que fique nos nossos corações, para podermos cumprir a tua santa palavra, Papá. São graças que eu te pedi, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Tukufungula mukanda na biso ya Nzambe lelo tokotanga mikanda 4 to minei kali koso tokotanga banzembo toleka na Exode bongo tokozwa mateya na biso na Yohane tokozwa pe reference na misala na komba tata Mungu Santu sikoyo tokotanga mukanda na biso ya banzembo tokotanga mukanda banzembo chapitre 34 verset 1 à 2 mukanda banzembo chapitre 34 verset 1 à 2 mutu ya mukanda ezali mutu ya mukanda ezali elobi pe esalemi ekolo ya esengo elobi pe esalemi ekolo ya esengo wana ezali moto ya mokanda na biso soki tomoni tokotanga na kongo misato ya bule na kopambola yawe ntango nyonso bisanzoli na ye ekozala na monoko na ngai molimo na ngai ekomi kumisa na yawe bato ya komikitisa bakoyoka pe bakomona na kombo ya tata Mungu Santu tosengi Naidangeda na jali komituna soki mawana ngai makosila te libotaliyo na yaka kombikisa kino lelo lizali kondimela te Ikangamise na misala ya mabe Nibeko bolingo misala nibwaki Sikite Bozoba ya mwindo ekosila te Naidangenda na jali komituna Soki mawana ngai makosila te Libotalindo na yaka komikisa Kino lelo lizali kondimela te Nikangamise na misala ya mabe Bolingo misala nibwaki Mungu Santu tokofungula lisusu mokanda na biso ya Nzambe tokotanga sikoyo na Exode mibeko zomi Exode 20 verset 1 à 17 soki tomoni tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata Mungu Santu mpe Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali yawe Nzambe na yo ngai moto nabimisaki yo na mokili ya Ejipito na ndako ya bowumbu esengeli kozala na banzambe mosusu te mpona kotelemela ngai osengeli te komisalela ekeko oyo eyemami to elilingi
oyo ekokani na eloko nyonso oyo ezali kuna na likolo to oyo ezali na mabele awa na seto nyonso oyo ezali to oyo ezali na mabele awa na seto oyo ezali na mai na se ya mai ya mabele. Osengeli te kogumbamela yango to kobendama po na kosalela yango, pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe oyo esengaka kokangama kaka na yesaka etumbu mpona libunga ya libunga ya batata, likolo ya bana, likolo ya libota ya simato, pe likolo ya libota ya minei ya baoyo bayinaka ngai, kasi namonisaka motema boboto kino na libota ya poto ya baoyo balingaka ngai pe babatelaka mibeko na ngai. Osengeli te kozwa kombo ya Yawe Nzambe na yo na liseki, po Yawe akotika te moto oyo azali kozwa kombo na ye na liseki azanga kozwa etumbu. Pona kokanisa mokolo ya sabata, pona kosantisa yango, okosala mosala pe mosala na yo, okosala mosala pe okosengeli kosala misala na yo nyonso mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali sabata mpona Yawe Nzambe na yo. Osengeli kosala ata mosala moko te, ezala yo, ezala mwana na yo ya mobali, ezala mwana na yo ya mwasi, ezala moumbu na yo ya mobali, ezala moumbu na yo ya mwasi, ezala nyama na yo ya mboka, ezala mopaya oyo afandi na yo, oyo azali kati na baporte na yo. Mpona mikolo motoba Yawe asalaki likolo na mabele, mbu pe eloko nyonso oyo ezali na kati na yango, pe abandaki kopema na mokolo ya sambo. Yango wana Yawe apambolaki mokolo ya sabata pe asantisaki yango. Kumisa tata na mama na yo po bomoi na yo ezala molai na mabele oyo Yawe Nzambe na yo azali kopesa yo. Osengeli koboma moto te, osengeli kosala ekobo te, osengeli koyiba te, osengeli te kozala motatoli ya ezaleli, kotatola lokuta mpona moninga na yo. Osengeli te kolula ndako ya moninga na yo, osengeli te kolula mwasi ya moninga na yo, ezala moumbu na ye ya mobali, ezala moumbu na ye ya mwasi, ezala ngombe na ye ya mobali, ezala mpunda na ye, ezala eloko nyonso oyo ezali na moninga na yo. Osengi deuxième nzembo. Tokota nkomboka ya bule, tomipetola petolingana, mayema soba jali kote ya biso, tosimba tosalela poto longa.
Tokota omboka ya ule Tomi petona petonika Maema somba jani kote ya biso Tosimba tosale la poto longa Maema somba jani kote ya biso Tosimba tosale la poto longa Boka ya yenaka Boka ya kemo Bato simi beku Bakomona yango Tala esengo pigimyo Ejali kuna ezanga suka Soki tokotambola na solo Tokomona yango tokosepela Soki tokotambola na solo Tokomona yango tokosepela Boka ya elaka Boka ya kemo Bato simi beku Bakomona yango Tala esengo pigimyo Ejali kuna ezanga suka Soki tokotambola na solo Tokomona yango tokosepela Soki tokotambola na solo Tokomona yango tokosepela Bonga tosenga na mapasi ya mokili omoni mokili ezali ya komingana banzoto na biso bamisala na biso bamalaka ya ndenge na ndenge bamakambo ya ndenge na ndenge tozwi mokanda te na mesa me toza na bandeko na biso mosusu baza na banzela ya bapasi seki mpe totia bango na mabondeli na nyonso ezotungisa biso na banzoto na biso mpe na mikili na biso yango tokosenga baambasader misato mpona kobondela kosengela biso mpa nzambe Baroroka Songe Songe lendo kwa solo Basi baza yavo Refunge ye kakauya lenza akusagila Kasi ya kolimbisa ngai bato kosambula nsambo limbisa batata mpe bamama mpe bajunior oyo bakoti mabonga bango na lobango ya bule na moboma limo limbisa biso nyonso pamba te na se ya ntango moto akobeta tolo ete atambolaka na nsembo ndenge oyo nzambe ozali kolinga azali te papa limbisa biso bana yo bakosambula nsambo ya mibale papa tozongisi merci mingi obateli biso talendi no mokoma yo mokomoyenga
mingi bazelaki batia komona mokolo oyo basi komona yango te kasi biso bana yo okabeli biso bokomolo lokola libonza na bolamu osali biso semaine mobimba moyembango na ngomba kopesa okembo mpe lokumu mpe tokali na mokomo lelo toyembango na ngomba kotikela baproblème na biso toyembango na ngomba kotikela yo banzoto mpe lelimo na biso papa simoki mbango kiangani toloba nini ozali koyeba libondeli nyonso ekozalaka na ntina po ezali libondeli ya pasi ya mokili mobimba toloba nini papa tolakisi yo mokili te tous les 4 coins du monde ezali ya tata simoki mbango kiangani yo nde osalaki se na likolo mokili mobimba ezali na pasi papa kanisela biso bana yo totala mapunga na biso te ata na biso bato toyebi ete papa simoki mbango kiangani yo nde ozali molimo mosantu tika totia kokanisa mokili mobimba kanisa ya Afrique, Europe, Amérique, pe Asie, pe Océanie papa simoki mbango kiangani toloba nini na ntango oyo biso ozwi force ya komata na ngomba na yo ya bule bana yo mingi balali na l'hôpital na ntina na mpasi ya nzoto papa fuma mbanza ntango nyonso ozalaki koloba ete nzoto maladi ekosalaka te bobele nzoto ya kimia nde ekosalaka mais 4e génération papa tozali kobela maladi oyo kutu bakoko na biso babelaki te na ntina nini na ntina ya kozanga kotosa mibeko na yo mpe na ntina moyini oyo akitaki na se azali kotunisa biso bana yo tia kimia katikati na l'hôpital tia kimia na bainnocent oyo bazali katikati na mabolo biso mpe toye katikati na esiko papa banzoto ya kobenda kolala na pasi kolamuka na pasi biso toyebi nzambe mosusu te obeli papa simoki mbango kiangani bongola banzoto na biso ekoma ya sika po ete tosalela yo mosala na yo ezali monene kasi basali bazali moke na maladi moye tosala mosala na yo ezali te na ntango bana yo mingi bazali na nzela ya pasi na ntina ya kokota na mboka ya États-Unis tala ndenge tozali kotelenga na papa na ntina na pasi papa kanisa bana yo kanisa ata na kondima pamba oyo bandimelaki yo ntongo pokwa bazalaki koya katikati na esika oyo na ntina na kombo na yo okanisa bango nzela te ezali mpasi ndenge nini na tour na bango tika tosila kokomisa yango facile toloba ni epai na yo nzambe ozali koyeba toponi moko na mokomo lelo ye nde akolesa biso papa kosalama ya kosalaka otangela etala mabunga te tangela etala bolimbisi botelema makolo na ye boloba katikati monoko na ye zamba wa kokota mokomo lelo papa ezali mpasi botelema makolo na ye oyo akoloba katikati na biso ebeta moko te libaku posana papa simoki mbango kiangani biso nyonso tobika na 4e génération yango ezali kopesa so ba stratégie mokolo mote akotelema akoteya na façon na ye na ntina mosusu te na ntina ye te ozali na kosala biso tokongwana ozomosela ye te ni ya zomi mokolo mosusu ayeba kosala koleka toye na basani ya pamba toye na bapasi toye na baproblème ya nzoto mpe ya molimo oyo ezali komwana te elika na biso epai na tata simoki mbango kiangani mayema sobungisa eso mokomo lelo tika etosi ya kopesa biso yango mpepa kitoko toyaliseme ya sika ezinga biso bana na yo ebandi ya programme kino tokosukisa kisa baanjuno basi ya kozala na biso elongo na nkombo ya tata mwana mpe tata mwana mosala akwanga ngumbe banzanga nzambi kenaniko Aqua
Kisokile kelo papa jalingana kemani papa jengenda kutina. Bino basa tukati nanzabe moko papa simo kiwango kiangani. Papa yalibusu kuzusi matundu mingi kwamba pia ubadili biso usendeni mkunga pia ukumisi biso na mkono uwe ya leo dimanche ya ngombe ya kuzusi matundu mingi ipayo leo. Papa tosili kusenga bolimi si kwamba tema imanso kusani kadonge besi kusenga sayote kufingi kutondi kutondi kukanisi wakanzambele na nenge papa simo kimbangu ndibisa biso bana nayo kwamba ndiye tuzali bato masulu kwamba watu kusala kama hiyo kusepelisa kayote ya moto tebe kusula mingi wakala misanto kwa kulisa biso. Papa simo kiwango kemani papa simo kiwango kemani papa simo kiwango kemani. Papa tuli katika kuisika oyo kuna kufundisha yote na kusonja na yote kwa mimi na asante. Biso na tuzali katika kuisika oyo papa oli problem ezali na mkono wako. Tatanja mbeti ka yetu kwa kusunga biso bana nayo. Tika ite papa simo kimbangu kwa pesa biso makasi pe ngoya kwa misala nayo. Papa leo tatanja mbona ete sa elete bandeni. Papa simo kimbangu sunga biso katika kumisala oyo kwa wakenda biso. Pesa biso makasi, pesa biso ngoya, pesa biso ngoya na kwa kusala misala nayo. Kama ni misala. Papa na makasi na biso ngoya kwa katika sana ngoya na ndi kwa. Ni misala ngoya biso kwa kusala kwa pesa misala kwa papa. Tika ite yawe na biso yotangu sa biso kasi biso ngoya mutangu sa mate. Ebandela kwa ngoya biso pesa kwa pesa na mutangu nayo. Papa tupolimo kwa leo katika sana biso papa. Ye abangani kwa na biso. Papa simo kwa kukengani. Yotelemela makolo naye ono banako naye. Oya kupesa biso malikolo naye papa ebakisela biso Kristo kutokile na ngona ndako. Papa teseni sepai nayo epai na biso na papa mwenye santo soba biso bana nayo. Ngai mkupe mwana nayo papa semeni zoya malikolo na ngona kwa mchasa. Tika ite mungu bwana katika kusika oyo kwa na makuna enda kuzala nikime. Oyo sema bia mwenye satana papa yuko kwa kumwona. Papa tesengi kimia na yo na 5 continents, Afrique, Amérique, Europe, Asie et Océanie. Ila makasiko Majifasizi okele mumwe la mer Kana kutu ya vola masumu kwange Yesu Utambula pasi yake mbamu ya kwenzo Tata dodo kolo fungila makasiko Adipasi ziwo kele mumwela me Ana kutu ya vola masumu wange yese Kabula pasi yake mbamu ya kwenzo Masumu wane Mai bolanga mwamuza Nizidi Wange zabia kenda Tata do mutambula Nizidi Wange zabia kenda Tata do mutambula Mungu ya tata ya mwana wakuta kwa mwana santo ikahiyo basi mtume wa kema mbele biso. Tukundu solo merci kamba teyo sili kubata ya biso koso mbinga. Siyo sanisi biso lisusu na mkura yoye ya mpaka tena tunangomba na yo. Kuna toloka na mwiyo kumisi biso na mkura yoye papa. Kaka mwana ya kwa hindi koso na biso papa. Sika eke banjite suka na papa mwesa na mkura yoye. Sika eke wata mwana na ima oyo kumsili biso. Ebi maneno tunasema kuboresha kwa kusopa. Ndio pesa ya program kusikia na msasa. Patana bande kumshuka kwa kazi na kusopa mshoga na bayari. Mshoga kwa ndio na wao msipa party kitu bits moja na moja. Ndio kwa bayari ndio za na ndio kwa watu kuna na papa. Huwa ndio na wao mte fikisa kwa moja ndio kuna mkaza zingine. Hapo sisi kimya na wao na promote kuchasa. Kwa wala pepo kwa vile hata nafasi za ile nafasi ya baba na wewe kwa baba wetu yeye ndio kwa nafasi moja na tena ndio kwanza nafasi papa
Kala pasi zaidi kati ya bana wewe sijui pasi zaidi bana wewe sijui kwa hiyo kwa gundi ile mwana wana moko na sina wewe sina wana mdogo wala biso na kunika na sasa ya biso bande kesho kwa program na kila pepo kwa pambo hii na wewe sio na kwa kaka ya mwana na sasa Mato do kwa Nzambi. Papa Simon Kimakani, Papa Simon Kimakani, Papa Simon Kimakani, Mwalimu Sana. Papa tozongi sima tundi lisusu na ndenge sili kobatela biso pamba te bolingo na yo ezali moyembi. Tala mama atamboli na sani oyo ezali ngonga oyo topesaka makabo. Makabo oyo topesaka yo oliaka yango kasi esalaka misala na yo. Pambola maboko oyo epesi, pambola pena oyo epesi te, pamba te moto mosusu bakopesa. Biso topesi makambo na biso, baposa na biso, badifrite na biso biso na bote. Nyonso topesa ngo na boko na yo, na komba tata mwana tata Molimo Santu. Amen. Biso ya lelo Bible oyo lingala oyo na mesali na ngo nanu te. Donc nazotanga ndenge lecture ezali place yo mesala koloba a kuna bati o. Donc eza bongo mateya na biso tokozwa yango na Yohane. Yohane azalaka eza mibale na kati ya Bible na biso. Toza na Yohane, toza pe na 1 Yohane. Yohane ezali Jean ndenge toyebi na français. Siko biso tokotanga na Yohane chapitre totanga na Yohane chapitre 14 verset 15 à 18. Yohane chapitre 14 verset 15 à 18. Mutu ya mokanda na biso ezali mosungi elimo. Donc ezali mosungi elimo. Tata aleki ngai ezali bongo. Soki tomoni tokotanga na kombo misato ya bule. Soki bolingi ngai otosa mitindo na ngai pe na kosenga tata pe ye akopesa bino mosungi mosusu po azala elongo na bino po na libela elimo ya solo oyo mokili ekozwa te pamba te ezali komona yango te pe ezali koyeba yango te. Bino boyebi yango po efandi elongo na bino pe ezali na kati na bino. Na kotika bino moko te. Donc toleki na référence na biso. Référence na biso tokozwa yango na mokanda ya misala ya bantuna. Tokozwa référence na biso na misala chapitre 22 verset 13 à 15. Misala chapitre 22 verset 13 à 15. Mutu ya mukanda oyo elobi Paulo alobi na bato ya Jerusalem. Paulo alobi na bato ya Jerusalem. Soki tomoni tokotanga na kombo misato ya bule. Ayaki epai na ngai pe atelemaki pembeni na ngai. Alobaki na ngai ete Saul ndeko mona lisusu pe natombolaki miso mpona kotala ye na ngonga wana kaka. Alobaki ete Nzambe ya bakoko na biso aponi yo po oyeba mokano na ye pe omona moto ya sembo pe oyoka mongongo ya monoko na ye po esengeli kozala epai ya bato nyonso
motatoli na ye ya makambo nyonso oyo amoni mpe ayoki. Tobondela. Na kombo tata mwana mpe tata Molimo Santo pole su papa Simon Pinokemo. Papa sisi kuzonisa matoni na ndenge osi kobatela biso banda dimanche tokomi na journal lelo. Banda dimanche ti lelo tosali makambo ebele ya ndenge na ndenge sepelisi yo te. Tomoni tokanisi tolobi toniati kasi yo ozali nzambe ya mawa ndengisa biso. Esika oyo nga mwana na yo na telemi na kotela yango place te kasi mokonami eyepa na ngai po topesa na mayele pamba te eza na mokolo moko ezelaka biso oyo nde tokoya kosamba. Yango pesa biso mokanda oyo toteyanaka ntango nyonso tozala na boyokani mpona mokolo na tobika. Oyo na koloba esika oyo ezala ya ngai te pamba te nga mpe nazali ya kokoka te eutala epai na yo ebeta biso mabaku te kasi ekota na mitema na biso tokomba yango mpo mokolo ya suka tobika na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo totangaki na mokanda na biso ya banzembo. Totangaki na banzembo 34 verset 1 à 2 mpona compréhension tokobandela kotanga na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo na kopambola Yawe ntango nyonso. Ntango nyonso lisanzoli na ye ekozala na monoko na ngai. Molimo na ngai ekomikumisa na Yawe. Bato ya komikitisa bakoyoka mpe bakosepela. Na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo. Nzembo ndenge toyoki na bebi na bomesano banzembo ezali 150. 100 eyebanaki bato bakomaki yango, 50 eyebanaki bato bakomaki yango te. Yango batiaki yango na responsabilité ya David. Soki tokiti epa na biso na epoke na biso ya kimangiste toyebi ba histoire ya banzembo nde nini tozwaki banzembo. Nzembo ezali nini? Totali na biso na kimangiste tozala bakorale ebele. Na bakorale toza nango, chaque chorale ala na rôle ya banzembo na ye. Ça veut dire quoi? Na banzembo tokobondelaka. Na banzembo tokosengaka bolimbisi. Na banzembo tosengaka nyonso oyo ezokomplike biso. Koyemba ezali kobondela mbala mibale. Awa esika totangi na banzembo 34 balobi na biso apopa alobi na biso na kopambola Yawe. Ça veut dire eza nini? Biso bakendaki se balobi tozala toujours concentré, kozala toujours na maloba na biso kombo ya Yawe. Teke ofungola moloko bana kongana ozala concentré ozoyemba na sa motema pamba te nzambe na biso ezali Molimo Santo. Nzambe apesi azali biso na lolenge na ye, apesi biso molimo na ye. Molimo na ye esengeli ezala saint. Na koyemba ntango toza saint tozoyemba ntango nyonso banzembo na biso ya malamu tokozala na ntan ya kosala masumu te. Pamba te sika ozali koloba papa Simon Kimba Okiangani na ndimi te ke kolobi papa Simon Kimba Okiangani apemba moko biso tuli. Yango esengeli biso na David esika na yemba lobi ke nakokumisa na kosanzola Yawe na ngai ntango nyonso. Esika nyonso ozali na mosala na nzela na bisi ozali consacré ezaleli na yo ekozala différent ntango ozali consacré ntango nyonso. Mbo wana kaka ntango oza na problème ezotungisa yo oconcentré okangi porte oyembi Nzambe akopesa yo eyano. Ntango ozosala bongo molimo na yo wana ezala petwa pamba te esika ozali kokumisa na Yawe esengeli ezala petwa pamba te ye azali petwa. Toleki na biso na banzembo mibeko zo batata na bamama mibeko ezali nini? Mibeko ezali
orientation. Mobeko ezali oyo ezalaki ntango soda azokende guerre balobi place wana ntango balobi ka place wana foto sote soki osote te okwei na mai okufi ça veut dire eza mobeko. Mobeko soki tokela bamisala bisika nyonso tosalaka omona okomi bazwi balobi non biso na mosala na biso soki osali boye olongwe ezali objectif ya likambo moko boye alingi atteindre objectif apesi orientation wana ça veut dire yo oza na posa osala eloko boye okoma wana soki oyembi kaka batimbeli yo ekomi mobeko. Donc mobeko eza eloko moko likambo moko ezali mpe esika tokoyebela bakoko na biso esika nini babongelaki esika nini babongisaki sikoyo lokola esika na babongisaki nini eyelaki bango esika wana badelisaki nini eyeli bango. Ça veut dire na mobeko wana ezoloba makambo ebele biso balobi basali synthèse ya mibeko zone balobi bolingo mibeko misala tata na bamama na bolingo tozwi bolingo batango liboso ndenge totangaki na mikanda na biso ya ebandeli esika nzambe asali motu na lolenge na ye so moninga na yo ndenge olingaka nzambe alobi azosala motu na ndenge ye azali. Donc ça veut dire soko yo olingi motu wana te ça veut dire nzambe te ntango oza na bolingo te so totali Adam na Eva histoire na bango toyebi yango Caïn na Abel toyebi lokola Caïn azalaki na motema mabe azalaki na bolingo te alingaki moninga na ye te abomaki moninga na ye nini eyelaki ye biso nyonso toyebi akomaki mopepe yango wana elingi tobake mobeko ezali orientation ya bato oyo baza na objectif moko boye etango totosi mobeko wana te objectif wana tokotende yango ata mokolo moko te biso bakembangise tozali lisusu normalement tozalaki na tai ya koteya na te me tozalaki siko na tai ya koteya baninga biso tokotambwisa lingomba oyo ya mokili oyo na lolenge ya papa Simo Kimbangu siko totala nanu toyambi bato baye tolakisa bango ndenge biso tozalaka ndenge makambo yango ezalaka oyebisi ye mama biso epa na biso toswanaka te tobundaka te tozalaka na problème na motu te oyebisi ye bongo siko atali après 2 jours amoni bakeli oyo tozoteya ye bolingo oza no nango te olinga no motu te olinga no bato te yo moto ozoteya biso olobaki tokolataka boye te ozolata no boye esika wana etumbole koyela biso ya ndenge mosusu bana Israel bakenda 440 ans ya bowumbu nyonso wana mpona na mibeko wana batosaki te sikoyo biso batileli biso molimo mosantu papa Simo Kimbangu mpona koya kobikisa biso mokomiso nalandaki papa Diangenda na bongolo alobi boye tozalaki kote mosusu baneglijaki biso likambo yango batosi yango te yango tozalaki na libota oyo ezala nango ntina mpo bamonela yango esengo kasi libota yango mpe toye ndeti kasi bamese na bango na bapasi sikoyo tozokomprendre eske likambo tolongola yango liso tokende nango kote mosusu ubien totika yango kaka boye ubien bino botambwisa biso esika wana batata na bamama basengaki kolimbisi nyonso na ezali mobeko papa apesaka biso ntango nyonso papa Simo Kimbangu exemple ya église ya mort na awa na Amérique église wana ezalaki makasi ntango kolo nango azalaki mibeko ezalaki makasi lokola mpe mibeko ezalaki makasi bazalaki kotambola malamu nyonso ezalaki kosimba ntango fondateur azalaki lisusu te bato batikali batali balobi ye fondateur aza te mibeko mpe tomoni nete eleki pele na cadre ya évolution tomoni babandi tolongola mobeko moko babi non mobeko oyo tomoni tolongola ngo kaka balongoli mobeko oyo tomoni tolongola ngo kaka balongoli suka mibeko nyonso esila église wana ekufa elingi loba nini esika mobeko ezali te makambo ya malamu ezalaka te donc mobeko c'est-à-dire mobeko wana so tobi todéveloppe yango Rwanda
totangaki na Yohane 14 verset 15 à 18. Kuna bayebisi biso boye soki bolingi ngai soki botosa maloba na ngai na kosengela bino epai ya tata mpo atindela bino mosuni. Chapitre oyo so totali bamisusu kutu bakoma nango lokola restation na monoko so alingi asala débat ya église kimbangisi azwi kaka maboko chapitre moko eloba na kosengela bino mosuni bokozala na ye elongo kasi bato mingi bakoyeba ye te. Mosuni yango nani ezali papa Simon Kimbangu. Ndenge bato balobaka nzambe azali motu te kasi Saul ntango na référence nde totangaki Saul babengaki ye ayoki mongongo ya nzambe mpe babengaki azala témoin ya bakoko ya nzambe na bango. Biso bayebisi biso barapele biso so na chapitre oyo soki bolingaka ngai botosa makambo na ngai na kosengela bino mpa tata atindela bino molimo mosantu bokozala na ye elongo. Me mokili ekoyeba ye te, bino bokoyeba ye botosa ye bolakisa na mokili. Tata Simon Kimbangu aye. Soki totali pendant temps oyo bana Israël bakenda bowumbu basala 430 ans na 1887 papa Simon Kimbangu abotami esali 430 ans. Ça veut dire aye kolongola biso na bowumbu. Toyebi pasi papa Simon Kimbangu ayoka 120 fouets bazwi yo babeti 120 fouets ndenge bazobeta yo bongo tono ya ma ya mungu eza wana ozoki bazwi ye batie nzoto na ye na kati ya tono wana ya mungu. Siko nzoto ekokoma lokola likayabu mais adesista te 30 ans ya prison. Prison ezalaki ndenge nini? Ezalaki 1 mètre sur 20. Ça veut dire moyo telema bien ezati asali siko 30 ans makambo nyonso na kati kolia makambo nyonso mais ye ntango aza na prison azosalisa na Yerusalem. Tala nano likambo nani oyo akokoka kosala eloko wana to likambo wana na mokili oyo. Siko yango balobi na biso ke soki bolingi ngai botosa maloba na ngai papa Simon Kimbangu aboti bana misato na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo bana misato pe toza na bango nyonso eza na biso eloko nini ezangi biso balobi mibeko ndenge tozali koloba biso bakimbangise tozalaki suna ta ya kopedre te tomiteyana zalaki nde siko toteya mokili pamba te bible oyo batangelaka biso yango na tongo na pokwa na bibembe na bafeti na église à dimanche. Sikoyo eloko nini tokozala nango nauti église papa wana ateyi bien te mais atangaki lokola atangaki wana eloko nini oyo nga na bande eza facile po to changer lokola nauti église likambo bateyi mpona sala efo na longolango. Interprétation ya Bible eza mwa passe so totali bien. Na Matthieu chapitre 18 verset 4 à 5 kuna nde balobi soko omoni lisu na yo ya droite ebeti oyo libaku longola yango bwaka yango wana eza lokola lisesi. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki aotaki kolobaka na te alobi boye soki papa dangenda so na kosante alobi boye yo kimbangisi okoki kozala na problème na moningano kimbangisi te oyo azaki aza ne kimbangisi te alingi na ye mpe te ozala kikamarade na ye oza na lisumu te mais yo kimbangisi te nano ozali kimbangu sikoyo yo kimbangu olobi ke te nga na problème mais nga makambo na nga kaka na ye ozali kimbangisi te. Tozali sika wana tosalaka sikoyo likambo oyo omona etungisaka yo na chapitre wana na Matthieu 18 wana alobi ke no lisu wana esalaka yo mpasi bamosusu bakoma ndeni lokola tosoni na ye na kosolisa yesusu te pamba te bible elobi yango soko omona te eza bongo te likambo oyo yo etungisaka yo ya mpasi oyo okokaka te sala effort olongoli yango eza nango eza mpasi mais so tomeki eza nango mpena mpe mpasi te omoni ke te ngai nayibaka mingi likambo oyo
lokola Matie alobi ke non likambo esala liso esala ko passe longola liso to olongoli kaka te na odeside na oyiba lisusu te atenga pena parti ya lelo na koyiba lisusu te nga pena parti ya lelo na kozasi na problème na moto te wana nde siko olongoli liso wana eya mabe tozali bato masumu me nzambe alobi soki bolingi ngai botosa makambo na ngai nzembo mona auti koyoka ya jeteki ntango na koti balobi eza teke mpo ozalaki kimangisi so osali lisumu na kolimisa yo soki osalaki boye na kolimisa mpo ozalaki kimangisi savedi mibeko ezolanda biso kaka na bino nyonso so tokoti na banzembo oke na mibeko oke na nyonso na mateya etelemika na place moko kaka ezaka mibeko na mibeko na mibeko biso tokotambusa mokili oyo papa Jangenda autaki kobotama 22 mars sikoyo batata na mama